Lelo mpe nalingi na nga makambo te, lelo mpe nalingi na nga kimia kimia, naboyi ke baloba ke o maata nalobaki boye azongisaki boye, nalingi te nalingi te, surtout ba sœur wana protocole wana baloba eh maata nalobaka boye, maata na songisongi, bango nde ba grand songisongi ya makasi. Lelo mpe naboyi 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 na nga. Eh ndeko na nga Tania, mama ata kutu Jesus na biso Yesu oyo ya biso ayaki na na eglise akotaki na eglise akutaki batie wenze babebisi wenze batie vraiment trouble asilikaki apanzaki bato mpe abetaki bato ata olobi na eglise esa eloko te eglise balobaka kaka mama Eh mama pardon loko koloba na ebele te eyo bimisa biswana. Yango yo Grace na kolobelo mabe Grace ya yo oswanisi nga na papa na bino na kuna nanu ya kotiki na opelisi na moto na kuna oyo awa pe na eglise pe oye yo pe na nde namoni boye faut pe batia pe maboko pe na eglise penza babenga no na milimo mabe pasteur na koloba pe na pasteur atia maboko nga nakofa na mwana lolengo te opanzi na kuna no panzi opelisi moto kuna makasi faut batioka maboko. Amen amen lelo tokolobela maye batali verite ya dime na action de grace discipline yango nde esali bozalisami ya kozala mwana na Nzambe. Eza na bato misusu awa balakaka mais bakokisaka te, bozotia ba offrande te ba dime te bozoyiba nzambe bozwa kake il faut kotosa mibeko oyo ekomama. Eh, matani mateya lelo pasteur abwakeli nga mpenza libanga nasomoka nyonso libanga azobwakela nga kaka bajeton mateya yango ezotala ka ngai papa oyo eh? mateya oyo ayaki na wenze ya kosambela kaka lokola natiaki kaka dime te mateya yango ezobeta nga mpenza na motema naza mal à l'aise nde naza po yango mama do yango pasteur asible yo yango naomona abetabeta miso miso atalatala biso awa mpenza boye. Ekodime ekodime kotisa badiabo mama atindi yo boya papa atindi yo boya omoni mbongo na mesa yiba. Bino botika na koyemba nde boyemba ndenge wana eske bayemba yango bongo awa toza na kati ya eglise bozoka yemba banzembo nde boyemba ndenge wana bayemba yango bongo te bozala na yebisa ya Deborah ayemba yango bien ndenge ayemba kitoko koleka bino kuyu ya Deborah ayemba ndenge oyemba kitoko ndenge wana oleka bango oyokisa bango motema pasi. Ekodime ekodime bongola motema na kindoki na yo keba na moyibi na yo keba okozanga lola keba na lokuta na yo keba. Oyo su nani aye kotia tableau oyo soki ya ba commissionnaire nani aye kotia susu place oyo ekomi nini ekomi fulu wenza ndenge nini bakomi kotia awa. Bonjour Mamadou, nati agence na nga awa ya immobilier nakoma na nga commissionnaire yaya tala kaka na Congo oyo tokomaka makambo nionso soki omoni yango esimba na yango faut osala na yo kaka nakoma na yo commissionnaire ya makambo ebele ba ndaku ya ba studio ba ndaku ya minene nasalaka na ngai. Eh ma Solange yo kaka nde moto oye lisusu awa na tableau oyo yo, yo banda koteka mikate awa otie biso na trouble awa na mapa na biso awa oye lisusu na pondo ekuba awa eh? ya cher mpe lisusu yo te otiki okomi su na tableau immobilier awa lisusu mama yo ozoluka so problème to ndenge nini? Oui mama do nakoma nanga commissionnaire tala kaka na Congo oyo faut kaka kolukaluka kaka ya tour oyo tokoswana te tokofanda bien vraiment tokoyokana na biso ti na suka makelele ekozala te toyokana kaka toza kaka bandeko. Eh ma Solange nayoki yo nyonso olobi ki commissionnaire na yo ozala pe ya kimia sikoyo ozala serieuse po bana basi toyebi ke basalaka makambo moko ya bien ya kimia toboyi te ba trouble oyo olie mbongo ya bato ekomi bino porte ndako moko kolia yango na deux personnes na mbongo ya deux personnes toboyi makelele awa na esika oyo. Eh mama do ya biso eza nango ya solo tokosana na biso bato te toza bato ya lokuta te ya biso eza vraiment ya bien vraiment to soki oye mpenza ozwa eloko na yo okozwa yango mpena osepeli mpena makasi ya kitoko.